Kaka apparence, kasi lobi te. Oo, Nzambe na likolo atalaka apparence te. Andimaki kolata nzoto koya kobikisa ngai oyo. Ata bamariés babalani, le meilleur pour le pire. Eza na ntango mokongo bakozala séparés, soki na problème te o, ata na liwa ye. Kasi bolingo na nga na Nzambe ekosuka awa te. Kino na lola nakovanda na Yesu. Moto amonaka kaka oyo ebeti na miso. Moto atalaka apparence, kasi lobi te. Oo, Nzambe na likolo atalaka apparence te. Andimaki kolata nzoto oya kokufela ngai oyo. Ata bamariés babalani, le meilleur pour le pire. Eza na ntango mokongo bakozala séparés, soki na justice te o, ata na liwa ye. Kasi bolingo na nga na Nzambe ekosuka wana Kongo te. Kino na paradis nakoyemba na Yesu. Nanyatala ngai kuna na potopoto, ngai nasuka mboka. Nani ayeba ngai? Ngai na solo ya bampate o. Nani alinga nga? Oyo bato baza komona eza réalité te. Bato bamonaki Joseph prisonnier monene ya pasi, nzoka na liso ya Nzambe amonaki ye premier ministre o. Bato bamonaki Davide moto oyo atanga kutu te, nzoka na liso ya Nzambe amonaki ye mokonzi ya Israele. Bamonaki Jefte mwana ya mwasi ya ndumba, nzoka na liso ya Nzambe amonaki ye vaillant héros. Bato basekaki Sara ye, mama oyo abotaka te, kasi na liso ya Nzambe amonaki ye mama na Izake. Pensée ya bato ya mokili oyo eza ya Nzambe te. Maloba ya bandoki ya famille eza liloba suka te o. Soki balobi okobota te, ata balobi okobala tengo, ata basaleli yo baréunion, ata batie yo na liste ya sacrifice, soki balobi okozwa visa te o. Toleli mpe mingi na Kongo, ekomi mpe ntango ya mboka na ngai. Kongo eza mboka ya Nzambe, ata bitumba tokolonga ye. Kongo eza mboka bilaka, ata bapasi ekosila o. Soki balobi ekobonga te o, soki balobi okobika tengo, ata balobi okobonga te o, ata balakeli yo mabe, soki balobi okosala te o. Nini ekabola ngai na bolingo na yo, Yesu? Nani apekisa ngai kosalela Yesu? Ezali kozanga te, eza pasi te o. Kozanga baboti te o, ekokabolanga na yo. Persécution te o, déception te o, kofinga ya bato te, ekokabolanga na yo. Lokola otiki ngai te o, Yesu, natika yo mpo na nini? Lokola olembi biso te o, biso tolemba yo mpo na nini? Lokola obikisi nga na liwa, ngai nabina te mpo na nini? Okweyisi banguna na ngai, ngai na témoigne te mpo na nini? Lokola obikisi nga na maladie, ngai nayemba te mpo na nini? Lelo mokolo ya mbotama na yo, bongo oseka te mpo na nini? Jésus m'a triomphé liboso ya banguna na ngai. Ayai, Yesu na ngai oyo, Nzambe na ngai oyo, Yesu na ngai.